nzambe azokende kopambola business na yo mosala nyonso tu oyo ozosala oyo ememelako ya kolia ememelako mbongo ezala commerce ezala ba business na yo nzambe azokende kopambola yo soki okwela kati ya video oyo message oyo ezali destiné mpo na yo je suis messagère de l'éternel eza hasard te okwela kati ya video oyo parce que nzambe alingi apase au message soki message oyo eza mpo na yo tia j'aime. Et comment j'accepte le message? J'accepte le message. Je reçois dans le nom de Jésus-Christ. Le beau kwa nzambe ekiti na bafer na yo. Musala na yo soki ne kopambwama. Nzambe soki no fula yo. Musala na yo ne komemelo makambe belé ya malamu. Parce que le beau kwa nzambe ekiti pona kopambola yo. Soki vraiment message oyo tout yo que message oyo eza pona yo, tia j'aime. Tant que j'aime, il y a des signes d'acceptation, il y a un message. Il y a des signes que on dit, yes, nandimi. Tant qu'on dit, message oh, peso comme la yo. Parce que ça hasardé, au coin la carte vidéo oh. Parce que nzambe a ce que nous coupons la yo abondamment. Nous avons la dengue pendant que nous avons la fruits, nous avons la poisson, nous avons la nzambe que nous stabiliser musala na yo. Business yo ozo sala, business yo fungoli, to musala yo ozo sala, eko fuluka, mais nzamba lobi ko boss na yete na ba dim na ba offrande. Parce que yango wana nde ezali secret ya ko fuluka ma ya musala na yo. Okozo ba contrat, batu banda ko benga yo partout. Nazo mo kota ba marchandise, so kota biloko. Oko fulama, biloko na ko tekama. Nazo mo na nzamba so ke no pambola mutu moko. Nzamba bina pesa message o parce que message o ezali destiné à mutu moko o kota ki ba prière o bondela ki nzambe tala musala na nga zo sala zo simba sute ba business na nga mbongo zo mona na te ozo teka ni zo teka te ozo teka mbongo zo mona na te ozo simba mbongo te ya ba affaire na yo nzamba bizo kendo sepela mbongo na yo eza débloqué musala na yo o bakanga ki yango ba finance na yo o bakanga ki yango nzambe lobi azo fula yo partager message ya nzambe tant ozo partager nzambe azo pambola yo surtout ko s'abonner pour zo ba message ozo fula ma succès na musala na yo nzambe lobi ozo international business na yo e komemo musika batu bana ko benga yo batu ba ko luko partout ba marchandise bando kota o simba mbongo na musala na yo nzambe lobi prépare-toi déjà, succès na musana zoya. Ozo comme international. So on a shop moko, on comme atteindre ba 3 shops, 4 shops. Parce que nzambe azo que noko kineno li pamboli. So qui message za pona yo, comment je reçois? Comment nandimi message? Nandimi message. Tikete yesu masiya pambola yo. Ko bossa te ko s'abonner, surtout ko partager. Nzambe azo bananga okozo ba client ebele. Nzambe ko benga ba client. Vous avez remarqué mikolo zo tekate mikolo mbongo zo kota te batu kutu zo kota suna shop na ote ah nzambe nazomo na shop moka bilamba nazomo na pe nazomo na ba marché nazomo na wenze nazomo biloko bele bandaki nazoloba nazomo na wenze mona mwasi moka vendre oteka ba bijoux mais ba bijoux na yezo teka mate baninga ne bazo teka mais ye azoteka te batu bazo sumba mingi te azo lela nazomo na batu na ba shop bilambe ezoteka mate biloko ezoteka mate nzamba azobisa ngai na yebisa yo pendant que ozokuwa na kati ya video oyo musala na yo kofuluka na pamboli musala na yo mpe nzamba azoloba na ngai na prophétiser mpona ba business ya motu nyonso tu akokuwa na kati ya video oyo ezali message mpona yo ezali message ya délivrance mpona yo tia j'aime puis commenter je reçois. Na prophétiser pour na yo. Na prophétiser pour na ba business na yo. Na prophétiser pour na musala na yo. Mbongo kokota, okoteka, okofulama. Batu bakoya. Musala yo komemo international. Na bonde na kombo na sumasia. Place ni su bakangaki business na yo. Place ni su tu bachaki misala na yo. Bachaki mbongo na yo. Bachaki business na yo. Na déclarer na kombo na sumasia. Nzamba fungoli business na yo. Lebra shinkara basanka barebosh. Nzamba zo bisanga fungoli business na yo. Oko remarquer ozotika lisusu te. Bando yaki mutu kota na shop te. Bilamba ezoteka mate. Basapato ezoteka mate.
ba poisson na yo te kamate na biloko na wenzo te kamate ba produit na yo te kamate Nzamba lobi tango zo kuya kana video oyo na prophétiser lokola musala nzambe oyo bando tekama place nyusu bakangaki business na yo bakangaki kombo ya business na yo na sakoli lokola musala nzambe business wana fungwa na kombo na Yesu Kristo business wana ekofungwa mokoteka okoteka batu bakolanda yo okokuma international nzambe akomema business no musika okozwa ba contrat okozwa ba contrat nazomona ba contrat nazomona ba marchandise zokita na kata shop moko nazomona ba marchandise ezokita ba biloko zokita na kata shop moko pe nzambe azokende kopamba na kata musala na yo oyo nzambe azosenga yo kobosa na te ba dîme na ba offrande kobosa na te kosele quelque chose pa nzambe business na yo kofuluka tango ozoteka biloko na yo fo kokanisaka nzambe kopesaka pe ya nzambe. Alléluia. Nzamba zolo balanga ozokino fuluka. Prépare-toi. Siksi la musala zoya. Nzambe langa. Alléluia. Prépare-toi. Nzamba zokino ko fulukisa musala na yo. Nzamba zokino mema international. Nzamba zokino solo makambo ya minene. Kaka la musala mukiwana. O batu bazo finga. Batu bazo critiquer. Nazomona nzambe ko suro ko fungula ba shop ebele. Nazomona nzambe ko kote ba marchandise. Nazomona nzambe ko pambola yo. Okoso ba bénéfice na musala yo zo sala. Nazomona molimo mutu moko. Aoteka lisu bien te. Aoteka lisu bien te nga bana oteka. Aoteka su bien te mbongo zo kota te. Batu bazo somba lisu nde bana yo ko somba te. Nzambe la bitango zo kuya kala kata video oyo. Shop na yo e fuluka. Boutique na yo oyo biloko kolia oteka e ko fuluka. Wenze peso oteka na wenze. Ba client bakoya ebele. Nzambe zo benga ba client. Oleli mingi oteka su malamu te. Pendant que zo kuya na kata video. Obano zo ba client. Obano zo ba client na fuli yo na kombo na Sumasia. Na fuli musala no nyose koti la ko finance. Musala nyonso tu ekoti la ko finance. E fuluka na kombo na Yesu Kristo. Bien-aimé, komelanga je reçois. Komelanga je reçois. Parce que ça hasardé. Oko na kati ya video. Nzamba moni kolela na yo. Nzamba moni kolela na yo. Biloko zo polela na ba congélateur. Biloko zo polela yo zo teka bien te. Oteka ba poisson, oteka ba tomosol na yo. Ezo teka mate. Biloko no, ba biloko kolela wento sala. Ezo teka mate. Ba faire zo simba te nyoso komi bloqué. Mbongo bénéfice zo mona na te. Mais tant zo kwa na kata video oyo, ezali réponse au nzamba pesio. Je suis messagère de l'Éternel. Naza musala nzambe, naza prophétesse yankolo, naza messagère ya nzambe. Nzamba lobi o fulami. Quand on kwa na kata video oyo fulami, partagez vidéo oyo, partagez la vidéo na batu nyonso tu. Ceux qui ont dit message oyo. Na kena fulami, komelanga na fulami. Nzamba komelanga nzamba fuli musala na ngai. Nzambe afuli musala na ngai. Komela ngai succès na musala international. Komela ngai na ndimi bénédiction oyo. Bénédiction oyo eza pona yo. Nzamba lobi na yebisa yo ofulami. Okoyeba l'international. Musala na yo ekomema yo international. Bongama déjà po okoma occupé. Okoma busy. Okoma vraiment busy. Okoma occupé makasi. Parce que ndenge ozokende koteka. Ndenge ozokende fula ba faire na yo. Okende fula ma international. Ofunga ba shop ya mnene. Bénéfice na musala na yo. Oko enjoy na musala na yo. Voilà message ya nzambe pona yo. Nzambe azokende pesa yo visibilité. Nzambe azokende kotombola na miso abatu, kotombola affaire na miso abatu, kotombola business na miso abatu. Nzamba lobi musala nyonso yo salaka. Yo mutoko na kata video oyo. Nzamba azokende kotombola na miso abatu, visibilité. Soki bakangaki yo, batu bayaka pa na ote, batu basombaka te, batu batalaka ote. Nzamba na ngai na ebisa yo mutoko na kata video, visibilité. Nzamba okende fula yo, okende fula malaba affaire na yo. Shop nezo kuma visible. Shop na yo, ezo koma visible